Sango malamu ndenge ekomama na Luka. Chapitre 1. Sous-titre Tina ya mokanda oyo. Mbuta muntu Théophile. Bato mosusu basi bameka kokoma lisolo ya makambo oyo elekaki na kati na biso. Bakomaki yango kaka ndenge bayokaki epai ya balakisi ya sango malamu oyo bamonaki yango uta ebandeli. Ngai pe natunaki bato malamu makambo nyonso ndenge elekaki uta ebandeli. Bongo namonaki ete ebongi nakomela yo lisolo yango polele. Nasali boye po oyeba ete nyonso oyo bateyaki yo ezali ya solo. Sous-titre Angelu ayebisi mbotama ya Yohane Mobatisi. Tango Herode azalaki mokonzi ya region ya Judea, ezalaki na nganga nzambe moko kombo na ye Zakaria. Ye azalaki na molongo ya banganga nzambe ya Abiya. Mwasi na ye pe azalaki moto ya libota moko ya banganga nzambe kombo na ye Elizabeth. Bango mibale bazalaki bato malamu na miso ya Nkolo pe bazalaki kotosa mibeko na ye nyonso. Kasi bazalaki na mwana te po Elizabeth azalaki kobota te pe bango mibale basi bakomaki mibange. Mokolo moko Zakaria azalaki kosala mosala na ye ya nganga nzambe na kati ya ndako ya nzambe ya Jerusalem. Pamba te babengaki molongo na ye kaka na mikolo wana. Babetaki zeke ndenge banganga nzambe bamesana kosala. Bongo ye moto aponamaki po akende kotumba malasi na esika ya bosantu. Na tango wana bato nyonso bazalaki kosambela na libanda. Angelu moko ya Nkolo abimeli ye pe atelemi na liboko ya mobali ya mesa batumbelaka nzambe malasi. Tango Zakaria amoni ye, abandi kolenga pe ayoki somo mingi penza. Kasi Angelu alobi na ye, Zakaria kobanga te. Pamba te, Nzambe ayoki losambo na yo. Mwasi na yo Elizabeth akobotela yo mwana mobali. Okopesa ye kombo Yohane. Okozala na esengo mingi pe bato mingi bakosepela pona mbotama na ye. Ye akozala moto monene na miso ya Nkolo. Akobanda komela vino te to masanga ya makasi. Akotonda na molimo mosantu banda na libumu ya mama na ye. Akozongisa bato mingi ya Israel epai ya Nkolo Nzambe na bango. Akokende liboso ya Nkolo na nguya pe makasi lokola profete Eliya. Akozongisa boyokani na kati ya batata na bana na bango. Pe akosala ete bato ya mitu makasi bazwa mayele ya bato malamu. Akobungisa bongo bato pona kosalela Nkolo. Zakaria atuni Angelu. Ndenge nini nakoyeba ete makambo wana ezali ya solo? Pamba te biso na mwasi na ngai tosi tokomi mibange. Bongo Angelu azongiseli ye. Ngai nazali Gabriel. Na telemaka liboso ya Nzambe po na kosalela ye. Atindi ngai na ya koloba na yo pe komela yo sango oyo ya malamu. Makambo nayebisi yo ekosalema na ntango Nzambe atia. Kasi lokola ondimi yango te, okokoma baba. Okoloba lisusu te banda lelo ti mokolo yango. Nzokande bato nyonso bazalaki kozela Zakaria pe
bakamwaki po ye aumelaki mingi na ndako ya Nzambe. Kasi tango ye abimi akokaki koloba na bango te, bongo bato nyonso bayaki koyeba ete amonaki likambo na kati ya ndako ya Nzambe. Azalaki kaka kosala bilembo na maboko po na kosolola na bango, pe atikalaki baba. Tango Zakaria asilisi mikolo na ye ya mosala na ndako ya Nzambe, azongi pe na ye epai na ye. Na nsima ya mwa ntango moke, mwasi na ye Elizabeth azwi zemi pe akei komibomba sanza mitano na kati ya ndako. Amilobi, tala likambo Nkolo asali mpo na ngai, pamba te alongoli ngai soni na miso ya bato. Sous-titre: Angelu ayebisi mbotama ya Yesu. Tango zemi ya Elizabeth ekomi na sanza motoba, Nzambe atindi Angelu Gabriel na mboka moko ya Galile, kombo na yango Nazareth, epai ya elenge mwasi oyo akobalana na Joseph, moto ya libota ya David. Kombo ya elenge mwasi yango Maria. Angelu akoti na ndako ya Maria pe alobi, mbote na yo, sepela, pamba te Nkolo azali na yo, atondisa yo na bolamu. Tango Maria ayoki maloba wana, abangi pe amituni tina ya mbote wana. Bongo Angelu alobi na ye, Maria, kubanga te, Nzambe asepeli na yo. Okozwa zemi, ukobota mwana mobali, okopesa ye kombo Yesu. Akozala moto monene, bakobanda kobenga ye mwana ya Nzambe. Kolo Nzambe akopesa ye bokonzi ya koko na ye David. Akozala mokonzi ya bato ya Israeli libela, bokonzi na ye ekozala na suka te. Maria atuni Angelu, ngai nayebi nano nzoto ya mobali te, ndenge nini makambo yana ekoki kosalama? Angelu azongiseli ye, Molimo Mosantu akokitela yo, nguya ya Nzambe ekozipa yo lokola lipata. Yango wana, mwana oyo okobota akozala mosantu. Bakobanda kobenga ye mwana ya Nzambe. Ndeko na yo Elizabeth kutu yepe alingi abota mwana mobali, atako akomi mobange. Bazalaki koloba ete akoki kobota te, kasi sikoyo azali na zemi ya sanza motoba. Pamba te Nzambe akoki kosala makambo nyonso. Bongo Maria alobi, nazali mosali ya Nkolo, esalama ndenge olobi. Pe Angelu atiki ye. Sous-titre: Maria akei kotala Elizabeth. Kaka na tango wana Maria akamati nzela akei noki na mboka moko epai ya bangomba ya region ya Judea. Akoti na ndako ya Zakaria pe apesi Elizabeth mbote. Tango Elizabeth ayoki maloba ya Maria, mwana aningani na libumu na ye, bongo Elizabeth atondi na Molimo Mosantu. Alobi na mongongo makasi, Nzambe abenisa yo koleka basi nyonso. Abenisa pe mwana oyo kobota. Nakomi nani po mama ya mokonzi na ngai aya kotala ngai? Pamba te bobele ntango nayoki mbote na yo, mwana aningani na libumu na ngai po na esengo. Ya solo, ozali moto ya esengo po ondimi ete makambo Nkolo alobaki na yo ekosalema. Nzembo ya Maria. Sous-titre: Bongo Maria alobi, nazali kokumisa Nkolo na motema mobimba, natondi na esengo po na Nzambe mobikisi na ngai. Pamba te atali ngai mosali na ye na zanga tina. Ya solo, banda lelo,
bato nyonso bakobanda kobenga ngai moto ya esengo. Nzambe ya nguya nyonso asali ngai makambo ya minene, amonisi ete azali Nzambe mosantu. Tango nyonso alakisaka bolingo na ye epai ya bato oyo batosaka ye. Asali misala ya kokamwa na nguya na ye, apanzi bato bazali na lufundo na mitema. Atie bakonzi minene pembeni pe atomboli bato bazanga lokumu. Atondisi bato oyo bakufi na nzala pe azongisi bato ya mbongo maboko pamba. Ayambi bato ya Israel basali na ye ndenge alakaka na bakoko na biso. Ayokeli Abraham na bana na ye lisusu mawa. Akoyokela biso mawa mikolo nyonso seko. Maria atikalaki epai ya Elizabeth sanza misato. Na sima azongi na mboka na ye. Sous-titre Motama ya Yohane Mobatisi. Tango mokolo ya Elizabeth ya kobota ekokaki, abotaki mwana mobali. Bato bazalaki kofanda na ye penepene na bandeko na ye, bayoki ndenge nkolo asalaki Elizabeth bolamu, bongo basepelaki na ye. Tango mwana akokisi mikolo mwambe, baye pona kokata ye. Balingaki kopesa ye kombo ya tata na ye Zakaria, kasi mama na ye alobi te, kombo na ye ekozala Yohane. Bango bazongiseli ye, ata moto moko te na kati ya libota na yo azali na kombo oyo. Batuni tata ya mwana na bilembo, kombo nini ye alingi kopesa na mwana. Zakaria asengi mwa libaya pe akomi boye. Kombo na ye Yohane to Jean. Bango nyonso bakamwe. Na mbala moko Zakaria abandi koloba lisusu pe na mongongo makasi akumisi Nzambe. Bongo bato oyo bazalaki kofanda penepene bakomi kobanga. Na bipai nyonso na bangomba ya Judea bazalaki koloba bobele makambo yango. Bato nyonso oyo bayokaki yango bazalaki kokanisa pe komituna, mwana wana akozala nani? Ya solo nguya ya nkolo ezalaki na ye. Sous-titre Nzembo ya Zakaria. Zakaria tata ya Yohane atondaki na Molimo Santu pe abandi kosakola boye. Lokumu ezala na nkolo Nzambe ya Israel, aye pona kolongola bato na ye na bumbu. Abimiseli biso elombe mobikisi na kati ya libota ya mosali na ye David. Akokisi elaka oyo apesaka kala na minoko ya baprofeti na ye ya bosantu. Abikisi biso na maboko ya banguna pe ya bato nyonso oyo bayinaka biso. Ayokeli bakoko na biso mawa. Aye kokanisa boyokani oyo ye moko atiaka. Pamba te akatelaka koko na biso Abraham seleka ete akolongola biso na maboko ya banguna po totika kobanga. Bongo tokoka kosalela ye na bomoi na biso mobimba. Tozala bato ya bosantu pe ya bosembo na miso na ye. Boye yo mwana moke bakobanda kobenga yo profeti ya Nzambe, okokende liboso ya nkolo pona kobongisela ye nzela. Okoyebisa bato na ye te akobikisa bango po akolimbisa bango masumu. Ya solo Nzambe na biso atonda na bolamu pe bolingo. Abimisi moi oyo eye kotala biso wuta na likolo. Po engengela bato oyo bakangama na molili ya somo. Pe etambusaka biso tolanda nzela ya boboto. Mwana akolaki pe Nzambe apesaki ye nguya. Azalaki kofanda na esobe
ti mokolo ayaki kobima na miso ya bato ya Israël. Chapitre 2. Sous-titre Mbotama ya Yesu. Passage oyo ndeko okoki kotanga mpe na mokanda ya Matthieu chapitre 1 verset 18 à 25. Alléluia. Na tango wana mokonzi monene ya Rome kombo Auguste atindi batanga bato nyonso po bayeba talo na bango. Ezalaki mbala liboso bato bakomisaki bakombo na bango tango Quirinius azalaki motambwisi ya Syrie. Bongo bato nyonso bakei kokomisa bakombo moto na mboka na ye. Joseph pe atiki Nazareth na region ya Galilée, akei na Bethlehem na region ya Judea epai babotaki mokonzi David. Pamba te ye azalaki moto ya libota ya David. Akendaki kokomisa kombo na Maria elenge mwasi oyo ye akobala. Maria azalaki na zemi. Tango azalaki kuna mokolo na ye ya kobota ekokaki. Aboti mwana mobali, mwana na ye ya liboso, alingi ye na bilamba pe alalisi ye na kesi moko oyo batiaka bilei ya banyama. Pamba te esika ezalaki te pona bango na ndako oyo bapaya bazalaki kolala. Sous-titre ba angelu na babokoli ya bameme. Na esobe pembeni ya Bethlehem ezalaki na babokoli ya bameme. Bazalaki kolala kuna pona kokengela bameme na bango. Angelu moko ya nkolo abimeli bango pe nkombo ya nkolo engengeli bango. Tolobi boye. Angelu moko ya nkolo abimeli bango pe nkembo ya nkolo engengeli bango. Babangaki mingi penza, kasi angelu alobi na bango, bobanga te, nayeli bino sango moko ya malamu, oyo ekosepelisa ekolo mobimba ya Israel. Na butu ya lelo, baboteli bino mobikisi na mboka ya David. Ye azali Kristo pe mokonzi oyo bozalaki kozela. Bokoyeba ye boye, bokomona mwana balingi bilamba pe alali na kesi oyo batiaka bilei ya banyama. Na mbala moko, ba angelu mosusu ebele baye kosangana na angelu oyo ya liboso. Bazalaki kokumisa Nzambe boye. Lokumu na Nzambe kuna na likolo, pe boboto awa na se, na bato oyo ye alingaka. Sous-titre babokoli ya bameme bakei na Bethlehem. Tango ba angelu bazongi na likolo, babokoli ya bameme bayokani boye. Tokende ti na Bethlehem kotala makambo ekwei kuna. Oyo nkolo ayebisi biso. Bakei kuna noki bamoni Maria na Joseph. Bamoni pe mwana alali na kesi oyo batiaka bilei ya banyama. Tango bamoni mwana, bayebisi bato makambo oyo angelu alobaki pona mwana. Bato nyonso oyo bayokaki sango yango, bakamwe pona maloba ya babokoli ya bameme. Kasi Maria abombi makambo wana nyonso na motema pe azalaki kokanisa yango. Na nsima babokoli ya bameme bazongi. Na nzela bazalaki kokumisa Nzambe pe koyembela ye banzembo pona makambo nyonso oyo bayokaki pe bamonaki. Pamba te nyonso elekaki ndenge angelu ayebisaki bango. Sous-titre mwana azwi kombo ya Yesu. Sima ya mikolo mwambe bakati mwana pe bapesi ye kombo Yesu.
oyo ezali kombo Angelo ayebisaki Maria liboso ete azwa zemi. Sous-titre: Joseph na Maria bamemi Yesu na ndako ya Nzambe. Awa mwana akokisi mikolo oyo ekokaki mpona kokende kolongola mbindo. Ndenge mibeko ya Moïse ezali kotinda mpona basi oyo baboti sika. Bongo Joseph na Maria bamemi mwana na Jerusalem mpona kolakisa ye na nkolo. Pamba te ekomama na mibeko ya nkolo, mwana nyonso ya mobali oyo baboti liboso akozala ya nkolo. Bapesi pe mabonza oyo mibeko yango ezalaki kotinda. Bapigeon mibale ya zamba to bana pigeon mibale ya mboka. Moto moko azalaki na Jerusalem kombo na ye Simeon. Azalaki moto malamu, azalaki kotosa Nzambe pe kozela mokolo Nzambe akolongola Israel mawa. Molimo Mosantu azalaki na ye pe ayebisaki ete akokufa te liboso ete amona Mesia oyo nkolo akotinda. Molimo Mosantu amemaki Simeon na ndako ya Nzambe kaka na tango baboti ya Yesu bakei na mwana mpona kokokisa makambo mibeko ezali kotinda. Bongo Simeon akamati ye na maboko pe apesi Nzambe merci, alobi: Mokonzi Nzambe, okokisi makambo la kaka. Bongo sikoyo tika ngai na kufa na esengo, pamba te nasi namoni na miso na ngai mobikisi oyo tindi epai ya bikolo nyonso ya mokili. Ye azali moi mpona kongengela bikolo, azali kopesa lokumu na ekolo na yo Israel. Simeon pe Ana bandimi mwana Yesu. Sous-titre: Tata na mama ya Yesu bakamwaki mingi awa bayoki makambo Simeon alobaki mpona ye. Simeon apamboli bango pe alobi na Maria mama na Yesu: Nzambe apona mwana oyo mpona kokweyisa to kotelemisa bato mingi ya Israel. Atie ye lokola elembo. Bato bakoyina ye, bongo makanisi oyo ebombama na mitema na bato mingi ekomona na polele. Pe yo mama, pasi ekotobola motema na yo lokola mbeli. Ana, prophète moko ya mwasi. Sous-titre: Prophète moko ya mwasi pe azalaki wana kombo na ye Ana, mwana ya Fanuel ya libota ya Asher. Ye akomaki mobange penza, akokisaki mbula tuku mwambe na minei to 84 ans. Afandaki na mobali bobele mbula sambo, pe banda tango mobali na ye akufaki, atikalaki kaka ye moko. Azalaki mikolo nyonso na ndako ya Nzambe kobondela butu moi pe komilalisa nzala. Ye pe ayaki kaka na tango wana pe abandi kokumisa Nzambe. Bongo alobaki makambo ya Yesu na bato nyonso oyo bazalaki kozela ete Nzambe asilisa bombu ya Jerusalem. Sous-titre: Joseph, Maria na Yesu bazongi na Nazareth. Tango baboti ya Yesu basilisi makambo nyonso oyo bibeko ya nkolo ezalaki kotinda, bazongi na Galile na mboka na bango Nazareth. Mwana akoli pe azwi nguya, aye kotonda na mayele pe Nzambe abenisi ye. Sous-titre: Mwana Yesu atikali na ndako ya Nzambe. Mbula na mbula baboti ya Yesu bazalaki kokende na Jerusalem mpona feti ya koleka. Tango Yesu akokisi mbula 12 to 12 ans, bamemi ye na feti ndenge bayuda bamesana. Tango feti esili, bakamati nzela mpona kozonga. Kasi Yesu
atikalaki na Jérusalem pe baboti na ye bayebaki te. Bakanisaki ete ye azali epai ya bato mosusu. Basali mokolo mobimba na nzela, bongo babandi koluka ye epai ya bandeko pe baninga na bango. Lokola bamoni ete bazongi na Jérusalem mpona koluka ye. Na nsima ya mikolo misato bakuti ye na ndako ya Nzambe, afandi na kiti ya balakisi mibeko. Azalaki koyoka bango pe kotuna bango mituna. Bato nyonso oyo bayokaki ye bakamwaki mingi mpona mayele na ye pe na ndenge azalaki kozongisa biyano. Tango baboti na ye bamoni ye bakamwe penza. Bongo mama ya Yesu alobi, mwana na ngai, mpona nini osali biso boye? Biso na tata na yo tobangaki mingi pe tozali koluka yo. Ye azongi seli bango, mpona nini bozali koluka ngai? Boyebi te ete nasengeli kozala na ndako ya tata na ngai? Kasi bango bayebaki ntina ya maloba wana te. Bongo Yesu azongi na Nazareth nzela moko na bango, pe azalaki kotosa bango. Mama na ye azalaki kobomba makambo nyonso wana na motema. Yesu azalaki kokoma mayele mingi pe kokola. Boye azalaki kosepelisa Nzambe na bato. Tolobi boye, Yesu azalaki kokoma mayele mingi pe kokola. Boye azalaki kosepelisa Nzambe na bato. Chapitre 3. Sous-titre Mateya ya Yohane Mobatisi. Passage oyo, bien-aimé, okoki kotanga yango pe na mokanda ya Matthieu 3, chapitre 1 verset 1, jusque à 12. To na Marc, chapitre 1, verset 1 à 8, lokola pe na mokanda ya Yohane, chapitre 1, verset 19 à 28. Tozongi na mokanda na biso ya Luka, chapitre 3. Sima ya mbula ebele, Nzambe atindi maloba na ye epai ya Yohane, mwana ya Zakaria, na kati ya esobe. Na tango wana mokonzi monene Tiber akokisi mbula 15 to 15 ans na bokonzi ya Rome. Ponce Pilate azalaki motambwisi ya region ya Judea. Herode azalaki mokonzi ya Galile. Ndeko na ye Philippe azalaki mokonzi ya Iture pe ya Trankonite. Lisanias azalaki mokonzi ya Abilene pe Ana na Kaif bazalaki banganga nzambe minene. Bongo Yohane abani kotambola na bapembeni nyonso ya mai ya Jordan. Azalaki kosakola boye, bobongola mitema, boya na batisa bino, bongo Nzambe akolimbisa masumu na bino. Ndenge wana Yohane akokisaki makambo ekomama na mokanda ya profete Ezaya. Oyo elobi boye, moto moko azali kobelela na kati ya esobe. Kolo alingi koya, bongisela ye nzela, bosalela ye nzela moko ya kitoko. Bakozipa mabulu nyonso ya minene, bakolalisa bangomba nyonso ya mike na ya milai. Bakobongisa banzela oyo etengama. Bakozipa mabulu ya banzela ya mabe. Pe moto nyonso akomona ndenge Nzambe abikisaka bato. Wana ezali maloba profete Ezaya alobaki. Bato ebele babandaki kokende epai ya Yohane po abatisa bango. Kasi Yohane azalaki koloba na bango,
Bino banyoka oyo, nani apesi bino mayele ya kokima kanda ya Nzambe oyo ezali koya? Bozala makambo oyo ezali kolakisa ete bosala makambo oyo ezali kolakisa ete bosi bobongoli mitema. Botika komiloba bino na bino ete mabe moko te ekoki kokwela biso, pamba te Abraham azali koko na biso. Nalobi na bino, Nzambe akoki kobongola mabanga oyo po ekoma bana ya Abraham. Basi babongisi epasola pona kokata misisa ya banzete. Nzete nyonso oyo ebotaka mbuma ya malamu te, bakokata yango pe bakobwaka yango na moto. Bato batuni ye, bongo tosala nini? Yohane azongiseli bango, oyo azali na chemise mibale apesa moko na moninga oyo azangi yango. Oyo azali na bilei akabela bato mosusu. Bafutisi mpaku pe bayaki po Yohane abatisa bango, bongo batuni ye, motei tosala nini? Yohane azongiseli bango, bofutisa bato se mpaku oyo batindi bino. Basoda pe batuni ye, bongo biso tosala nini? Yohane alobi na bango, bonyokola moto moko te, pe bokosela bato makambo te, bomeka kozwa mbongo mosusu te na likolo ya lifuta na bino. Bato nyonso bazalaki kozela ete likambo monene koya, bazalaki kotia bitema na Yohane, pe babandaki komituna soki ye azali Mesia. Bongo Yohane alobi na bango nyonso, ngai azali kobatisa bino na mai mpamba, kasi moto oyo aleki ngai na nguya akoya sima na ngai. Nakoki kutu te kofungola basinga ya basandali na ye. Ye akobatisa bino na Molimo Mosantu pe na moto. Asimbi kiyungulu pona koyungola matiti oyo esangani na bambuma ya ble. Akobomba mbuma kasi akotumba matiti na moto oyo ekufaka te. Yohane azalaki koloba makambo mingi mosusu pona kopesa bato molende pe azalaki koteya bango sango malamu. Apesi pe mokonzi Herode toli po abalaki Herodiade, mwasi ya kulutu na ye Philippe, pe po na mabe mosusu oyo asalaki. Kasi Herode asali lisusu likambo moko ya mabe, atie Yohane na boloko. Sous-titre, Yohane abatisi Yesu. Awa Yohane asilisi kobatisa bato nyonso, abatisi pe Yesu. Tango Yesu azalaki kosambela, likolo efungwami, bongo Molimo Mosantu amonanaki lokola pigeon pe akiteli Yesu. Mongongo moko euti na likolo elobi, yo ozali mwana na ngai ya bolingo, na sepeli na yo mingi. Sous-titre, bakoko ya Yesu. Yesu azalaki na mbula penepene ya tuku misato to 30 ans, tango abandaki mosala na ye. Bato babandaki kokanisa ete azali mwana ya Joseph. Joseph azalaki mwana ya Eli pe koko ya Matati. Bakoko na ye kobanda Matati ezalaki Levi, Melki, Yanai, Joseph, Matatias, Amos, Naum, Esli, Nangai, Maat, Matatias, Semei, Yozek, Yoda, Yohanan, Reza, Zorobabel, Shaltiel, Neri, Melki, Adi, Kosam, Elmadam, Yesu, Eliezer, Yorim, Matat, Levi,
Simeon, Juda, Joseph, Yonan, Eliakim, Melea, Mena, Matata, Nathan, David, Jesse, Jobed, Yobed, Bouz, Sala, Nachon, Amidab, Admin, Arni, Esron, Pérez, Juda, Jacob, Isaac, Abraham, Tera, Nahor, Serum, Reu, Peleg, Eber, Shela, Kainan, Arsafsam, Sem, Noé, Lamek, Metushela, Enoch, Yared, Malelel, Kenan, Enosh, Set, Adamu, Adamu nde autaki na Nzambe. Chapitre 4. Sous-titre Zabolo ameki Yesu. Yesu atondi na mulimo mosantu alongwe na mai ya Jordan pe mulimo amemi ye na esobe. Kuna Zabolo ameki ye mikolo tuku minei. Mikolo nyonso wana Yesu aliaki te sima na yango ayoki nzala. Bongo Zabolo alobi na ye, soki ozali mwana ya Nzambe, loba na libanga oyo ebongwa na lipa. Yesu azongiseli ye, ekomama na mikanda, moto akoki kobikela kaka na mapa te. Bongo Zabolo amemi ye na esika moko na likolo pe alakisi ye bamboka nyonso ya mokili. Alobi na ye, nakopesa yo bokonzi ya mokili mobimba pe lokumu na yango, pamba te bapesi yango na maboko na ngai pe nakoki kopesa yango na moto oyo ngai nalingi. Bongo soki ofukameli ngai, nyonso wana ekokoma ya yo. Yesu azongiseli ye, ekomama na mikanda, fukamela Nkolo Nzambe na yo pe salela bobele ye. Na nsima Zabolo amemi ye na Jerusalem. Atie ye na likolo ya ndako ya Nzambe na songe pe alobi na ye, soki ozali mwana ya Nzambe, omibwaka na se, pamba te ekomama na mikanda, Nzambe akotinda banzelu na ye po babatela yo. Pe lisusu bakomema yo na maboko na bango po likolo na yo etuta na libanga te. Yesu azongiseli ye, ekomama na mikanda, komeka Nkolo Nzambe na yo te. Awa Zabolo asilisi komeka Yesu na ndenge nyonso, atiki ye mpo na ntango moke akoya komeka ye lisusu. Sous-titre Yesu abandi mosala na Galile. Bongo Yesu azongi na Galile, atondi na nguya ya Molimo Mosantu. Sango na ye etamboli bipai nyonso na mboka wana. Azalaki koteya na bandako ya lisanga pe bato nyonso bazalaki kokumisa ye. Sous-titre Bato ya Nazareth baboyi Yesu. Yesu akendeki na Nazareth epai ye akolaki. Na mokolo ya kopema akoti na ndako ya lisanga ndenge amesana. Atelemi mpo na kotanga mikanda ya Nzambe. Bongo bapesi ye mokanda ya profete Ezaya. Afungoli yango pe azwi esika oyo bakoma boye. Molimo ya Nkolo akiteli ngai. Nkolo aponi ngai po namema sango malamu epai ya bato bakelela. Atindi ngai nayebisa na bato ya boloko ete bakobimisa bango, pe na bato bakufa miso ete bakomona lisusu. Nasilisa mpasi ya bato bazali konyokwama, pe nasakola ete tango ekoki oyo Nkolo alingi kolakisa bolamu na ye.
Na nsima Yesu akangi mokanda wana azongisi yango na mosali ya ndako ya lisanga pe afandi. Bato nyonso bazalaki na kati ya ndako ya lisanga batali ye nye. Bongo Yesu abandi koloba na bango boye: Nzambe akokisi makambo oyo lelo bobele na ntango nazalaki kotangela bino yango. Bango nyonso bazalaki kokumisa ye pe bakamwaki mpo na maloba ya bolamu oyo ye alobaki. Bamituni: oyo mwana ya Joseph te? Yesu alobi na bango: nayebi malamu bokoloba na ngai ete monganga omibikisa yo moko. Makambo nyonso oyo osalaki na Kafarnaum, sala yango pe awa na mboka na yo. Yesu alobi lisusu: nalobi na bino ya solo, bandimaka profete te na mboka na ye moko. Nalobi na bino, bokanisa nanu mikolo ya profete Eliya. Tango mbula ezalaki konoka te mbula 3 na sanza motoba, pe nzala mingi ezalaki na ekolo mobimba. Na tango wana basi bakufela mibali bazalaki mingi na Israeli. Nzokande Nzambe atindaki Eliya kaka epai ya mwasi moko akufela mobali na vili ya Sarepta na mboka Sidon. Pe na ntango ya profete Elize, bato ya maladi ya maba bazalaki mingi na Israeli. Nzokande ata moto moko te na kati na bango abikaki, bobele na Aman, moto ya mboka Siri. Awa bayoki makambo wana, bato nyonso oyo bazalaki na ndako ya lisanga basiliki. Batelemi pe babimisi Yesu na Nazareth. Bongo bamemi ye na songe ya ngomba esika batonga vile na bango po na kobwaka ye na se. Kasi ye aleki na kati na bango pe akei na ye. Sous-titre: Yesu abimisi molimo mabe. Passage okoki kotanga yango na mokanda ya Marko chapitre 1 verset 21 à 28 lokola. Yesu akendeki na Kafarnaum, ville ya Galilée, pe azalaki koteya bato na mokolo ya kopema. Bato bakangwaki mingi na ndenge azalaki koteya, pamba te azalaki koteya lokola moto azali na bokonzi. Moto moko ya molimo mabe azalaki na kati ya ndako ya lisanga pe abandi koganga makasi: Yesu ya Nazareth, biso na yo likambo nini? Oye mpona koboma biso? Nayebi yo malamu, ozali mosantu oyo Nzambe atindi. Yesu agangeli molimo wana alobi: fanda nye, bima na nzoto ya moto oyo. Molimo mabe ekwesi moto wana na mabele liboso ya bato nyonso pe ebimi kaka, kasi esali ye ata likambo moko te ya mabe. Bato nyonso bakamwe mingi penza pe balobi bango na bango: ndenge nini maloba na ye ezali na nguya boye? Moto oyo azali na bokonzi ya kotinda milimo mabe, bongo yango ezali kobima. Boye sango ya Yesu epanzani bipai nyonso na mboka yango mobimba. Sous-titre: Yesu abikisi bato mingi ya maladi. Yesu abimi na ndako ya lisanga pe akei na ndako ya Simon. Mama ya mwasi ya Simon azalaki kobela fièvre moko ya makasi, bongo babondeli Yesu po abikisa ye. Yesu agumbami penepene na ye pe alobi na mongongo makasi ete fièvre esila. Fièvre esili, bongo mwasi atelemi pe abandi kosalela bango. Tango butu ebandi koya, bato nyonso bamemeli Yesu bato na bango oyo bazalaki na maladi ya ndenge na ndenge. Yesu atie moko moko na bango maboko pe abikisi bango nyonso. Bongo milimo mabe ebimaki na bato ya maladi mingi pe ezalaki koganga: yo ozali mwana ya Nzambe. Kasi Yesu azalaki kopekisa yango eloba te, po yango eyebaki ete ye azali Mesia.
Sous-titre Yesu atei na bandako ya lisanga. Awa ntongo etani Yesu alongwe na Kafarnaum pe akei na esika moko ya kimia na esobe. Bongo bato ebele babandi koluka ye. Tango bamoni ye bameki kopekisa ye po alongwa epai na bango te. Kasi Yesu alobi na bango, nasengeli pe kosakola na bamboka mosusu sango malamu ete Nzambe alingi kotia bokonzi na ye, pamba te ye atindi ngai mpo na yango. Bongo Yesu abandi kosakola bipai nyonso na bandako ya lisanga na mboka mobimba. Chapitre 5. Sous-titre Yesu abengi bayekoli na ye ya liboso. Passage oyo ndeko na ngai okoki pe kotanga yango na mokanda ya Matthieu chapitre 4 verset 18 à 22 to pe na Marc chapitre 1 verset 16 à 20. Mokolo moko Yesu azalaki pembeni ya laki ya Genezaret. Bato mingi batondaki wana pe bazalaki kotia ye kaka, babandaki kotia ye kaka pona koyoka maloba ya Nzambe. Yesu amoni babwatu mibale penepene ya mokili. Baluki mbisi batikaki yango pona kosukola minyama na bango. Yesu akoti na bwatu moko, yango ezalaki ya Simon. Asengi ye apusa bwatu mwa moke na mai, bongo afandi na bwatu pe abandi koteya bato. Tango asilisi koteya, alobi na Simon, pusa bwatu esika mai ezali modindo. Bongo bobwaka minyama na bino na mai pona kokanga bambisi. Simon azongiseli ye, motei, tosali butu mobimba pe tokangi ata eloko moko te. Kasi lokola yo otindi, tokobwaka minyama na mai. Basali bongo pe bakangi bambisi ebele penza, minyama na bango ebandi kutu kopasuka. Yango wana babengi baninga na bango oyo bazalaki na bwatu mosusu po baya kosalisa bango. Baye pe batondisi babwatu nyonso mibale na bambisi, bongo elingaki kodinda. Tango Simon amoni boye, akwei na mabolongo ya liboso ya Yesu pe alobi na ye, mokonzi, longwa penepene na ngai, nazali moto ya masumu. Pamba te ye na bato nyonso oyo bazalaki na bwatu na ye, bayokaki somo penza po na bambisi ebele oyo bakangaki. Jacques na Yohane, bana ya Zebede, baninga ya Simon oyo bazalaki na bwato mosusu, bayokaki pe somo ndenge moko. Kasi Yesu alobi na Simon, kobanga te. Banda lelo okozala lisusu moluki mbisi te, kasi okobanda koluka bato. Bongo bamemi babwato na bango na libongo. Batiki biloko na bango nyonso pe balandi Yesu. Sous-titre Yesu abikisi moto ya maladi ya maba. Lokola Yesu azalaki na mboka moko, moto moko azalaki na maladi ya maba aye. Tango amoni Yesu, akwei elongi na se pe abondeli ye boye, mokonzi, soki olingi okoki kobikisa ngai. Yesu atandi liboko, asimbi ye pe alobi, nalingi yango, bika. Kaka na tango wana maladi ya maba esili. Yesu atindi ye boye, koloba likambo oyo na moto te, kende kobilakisa na nganga Nzambe ndenge okomi, pesa mabonza ndenge Moïse atinda po na moto oyo abiki na maladi ya maba. Boye bato nyonso bakomona ete obiki solo. Sango ya Yesu epanzanaki bipai na bipai, pe bato mingi bazalaki koya kosangana po na koyoka ye pe kosenga ye abikisa bango na bamaladi na bango. Kasi Yesu abendi nzoto pe akei na esobe po na kosambela.
Sous-titre Yesu abikisi moto akufa makolo. Passage okokota ngondeko na Matthieu chapitre 9 verset 1 à 8 tope na mokanda ya Marco chapitre 2 verset 1 à 12. Mokolo moko Yesu azalaki koteya. Bafarisien na balakisi mibeko bafandaki wana bautaki na bavili nyonso ya Galile pe ya Judea. Bamosusu bautaki kutu na Jerusalem. Yesu azalaki kobikisa bato ya maladi na nguya ya nkolo. Bongo bamemeli ye moto moko akufa makolo, alali na mbeto. Bazalaki koluka nzela ya kokotisa ye na kati ya ndako pe kotia ye liboso ya Yesu. Kasi lokola bazwi esika ya kokotisa ye te pona kaka ya bato, tolobi boye. Kasi lokola bazwi esika ya kokotisa ye te pona kaka ya bato, bamati likolo ya ndako, batoboli lilusu pe bakitisi ye na etoko na ye na katikati ya bato nyonso liboso ya Yesu. Tango Yesu aboni bondimi na bango, alobi na moto ya maladi wana, moninga na limbisi yo masumu. Balakisi mibeko na bafarisien babandi komituna, moto oyo azali nani? Azali kotiola Nzambe? Nani moto akoki kolimbisa masumu? Kaka Nzambe te? Yesu ayebaki makanisi na bango pe alobi, pona nini bozali kokanisa ndenge wana? Soki nalobi na ye nalimbisi masumu na yo, to pe nalobi telema pe tambola, nini eleki pasi? Kasi nalingi boyeba ete mwana ya moto azali na bokonzi ya kolimbisa masumu awa na mokili. Bongo alobi na moto akufa makolo, nalobi na yo telema, kamata etoko na yo pe zonga na ndako. Na mbala moko moto wana atelemi na miso ya bato nyonso, akamati etoko na ye, azongi na ndako pe na nzela, azalaki kokumisa Nzambe. Bato nyonso bakamwe penza, bakumisi Nzambe pe babangi, balobi lelo tomoni likambo ya kokamwa. Sous-titre Yesu abengi Levi. Sima na yango Yesu abimi pe amoni mofutisi mpako moko, kombo na ye Levi, afandi na biro na ye. Yesu alobi na ye, landa ngai. Levi atelemi atiki biloko na ye nyonso pe alandi ye. Bongo Levi asaleli Yesu feti monene na ndako na ye. Bafutisi mpako mingi na bato mosusu bafandaki na mesa esika moko na bango. Bafarisien na balakisi mibeko oyo bazalaki na lingomba na bango bakomaki koyima pe balobi na bayekoli na Yesu, pona nini bozali kolia pe komela esika moko na bafutisi mpako pe bato ya masumu? Yesu azongiseli bango alobi, bato oyo bazali na nzoto malamu balukaka monganga te, kasi bobele bato ya maladi nde balukaka monganga. Nayaki kobenga bato ya malamu te, kasi nayaki kobenga bato ya masumu po babongola mitema. Sous-titre Yesu ayeli bato makambo ya sika. Bato mosusu balobi na Yesu, bayekoli ya Yohane na ya bafarisien bazali na ntango mingi ya komilalisa nzala pe ya kosambela, kasi bayekoli na yo basalaka bongo te, baliaka pe bamelaka. Bongo Yesu azongiseli bango, boni, soki bobengisi bato na feti ya libala, bokoki kolalisa bango nzala tango moto oyo abali azali nano na bango? Tolobi boye. Bongo Yesu azongiseli bango, boni, soki bobengisi bato na feti ya libala, bokoki kolalisa bango nzala tango moto oyo abali azali nano na bango? Esalamaka te? Kasi mokolo ezali
bakolongola mobali na kati na bango, bongo mokolo wana baninga na ye bakobanda komilalisa nzala. Yesu apesi bango ndakisa oyo: moto moko te akamataka kitendi ya elamba ya sika po abamba na elamba ya kala. Soki asali bongo, abebisi elamba ya sika, pe kitendi ya sika oyo akamataki ekokani te na elamba ya kala. Pe moto moko te atiaka vino ya sika na basaki ya kala. Soki asali boye, vino ya sika ekopasola basaki, bongo vino ekopanzana pe basaki ekokufa. Kasi ebongi malamu batia vino ya sika na basaki ya sika. Pe moto moko te alingaka vino ya sika soki asi ameli vino ya kala, pamba te akoloba vino ya kala eleki malamu. Chapitre 6. Sous-titre: Yesu azali mokonzi ya mokolo ya kopema. Passage oyo ndeko okoki pe kotanga yango na mokanda ya Matthieu chapitre 12 verset 1 à 8, to pe na Marc chapitre 2 verset 23 à 28. Luka chapitre 6. Tubane na verset ya liboso. Mokolo moko ya kopema, Yesu na bayekoli na ye bazalaki koleka na bilanga ya ble, bongo bayekoli na ye babandi kobuka bambuma ya ble. Baniki yango na maboko pona kobimisa mbuma pe balei yango. Bafarize mosusu batuni: pona nini bozali kosala makambo epekisama na mokolo ya kopema? Yesu azongiseli bango: botangi nano te makambo David asalaka ntango ye na bato na ye bayokaki nzala. Akotaki na ndako ya Nzambe, akamataki mapa oyo batielaki Nzambe, alei yango pe apesi bato na ye. Nzoka nde kaka banganga Nzambe bato bakoki kolia yango. Bongo Yesu asukisi boye: Mwana ya moto azali mokonzi ya mokolo ya kopema. Sous-titre: Yesu abikisi moto akufa liboko. Na mokolo mosusu ya kopema, Yesu akoti na ndako ya lisanga pe abandi koteya. Moto moko azalaki kuna, liboko na ye ya mobali ekufa. Balakisi mibeko na bafarizien bazalaki kotala Yesu na mayele soki akoki kobikisa moto na mokolo ya kopema, po bazwa nzela ya kofunda ye. Kasi Yesu ayebaki makanisi na bango, bongo alobi na moto oyo azalaki na liboko ekufa: telema, yaka awa liboso ya bato nyonso. Moto yango pe akei kotelema. Na nsima Yesu atuli bato: na mokolo ya kopema to mokolo ya saba, mibeko na biso epesaka nzela ya kosala malamu to te? Etindaka bato babikisa moto to babebisa bomoi na ye? Yesu atali bango nyonso, bongo alobi na moto wana: tanda liboko na yo. Ye atandi yango pe liboko na ye ekomi malamu. Kasi bango basilikaki penza pe babandi koluka bango na bango likambo nini bakoki kosala Yesu. Sous-titre: Yesu aponi bayekoli 12. Na ntango wana Yesu akei na ngomba moko mpona kosambela Nzambe. Atikalaki kuna kosambela butu mobimba. Tango tongo etani, abengi bayekoli na ye pe aponi bato 12 to 12. Apesi bango kombo bantoma. Ezalaki Simon oyo ye apesi kombo Pierre, na ndeko na ye André, Jacques na Yohane, Philippe pe Barthélemy, Matthieu, Thomas na Jacques mwana ya Alphe, pe Simon oyo azalaka liboso moto ya lingomba ya baweli lipanda, Judas mwana ya Jacques pe Judas Iscariote
oyo atekaki Yesu. Sous-titre: Yesu ateyi pe abikisi bato ya maladi. Yesu akiti ngomba na bantoma wana pe atelemi na esika moko ya polele. Bayekoli na ye ebele bazalaki wana na bato mingi bautaki na region ya Judea mobimba na Jerusalem pe na bamboka oyo ezali na bipai ya Tyr na Sidon pene ya ebale monene. Bayaki mpona koyoka Yesu pe mpona kosenga ye abikisa bato bazali na maladi. Bato oyo milimo mabe ezalaki konyokola bango pe babikaki. Bato nyonso bazalaki koluka nzela ya kosimba ye po nguya ezalaki kobima na nzoto na ye pe kobikisa bango nyonso. Sous-titre: Bisengo pe mawa. Passage oyo koki kotala yango pe na mokanda ya Matthieu chapitre 5 verset 1 à 12. Yesu atali bayekoli na ye pe alobi na bango: esengo na bino bato bokelela, pamba te bozali bato ya bokonzi ya Nzambe. Esengo na bino bato bozali na nzala sikoyo, Nzambe akotondisa bino na bilei. Esengo na bino bato bozali kolela sikoyo, pamba te mokolo ezali bokoseka. Esengo na bino soki bayinaka bino, soki babenganaka bino, soki bafingaka bino pe baboyaka koyoka kombo na bino likolo ya mwana ya moto. Bosepela pe bozala na esengo mokolo makambo wana ekoya, pamba te lifuta monene ezali kozela bino na likolo. Boyeba ete bakoko na bango bazalaka banyokwala. Bazalaka konyokola baprofete kaka ndenge wana. Kasi mawa na bino bato ya mbongo, bosi bozwi bomengo na bino. Mawa na bino bato bozali kotonda sikoyo, mokolo ezali bokokufa nzala. Mawa na bino bato bozali koseka sikoyo, mokolo ezali bokolela pe bokosala matanga. Mawa na bino soki bato nyonso bakumisaka bino, boyeba ete bakoko na bango bazalaka kokumisa baprofete ya lokuta kaka ndenge moko. Sous-titre: Mateya mpona kozongisa mabe. Kasi ngai nalobi na bino bato bozali koyoka ngai. Bolinga banguna na bino, bosala malamu na bato oyo bazali koyina bino. Bosenga Nzambe abenisa bato oyo bazali kofinga bino. Pe bobondela ye mpona bato oyo bazali konyokola bino. Soki moto abeti yo mbata na litama, pesa ye litama mosusu. Soki akamati kazaka na yo, tikela ye pe chemise na yo. Soki moto asengi eloko, pesa ye. Pe soki moto akabati biloko na yo na makasi, kotungisa ye te po azongisa yango. Makambo oyo bolingaka ete bato basala bino, bino pe bosalaka yango na bato mosusu. Soki bolingaka kaka bato oyo balingaka bino, bokanisi ete Nzambe amonaka yango likambo monene. Pamba te ata bato ya masumu pe balingaka bato oyo bazali kolinga bango. Pe soki bosalaka malamu kaka na bato oyo bazali kosala bino malamu, bokanisi ete Nzambe amonaka yango likambo monene. Pamba te ata bato ya masumu basalaka kaka ndenge wana. Soki bodefisaka mbongo kaka na bato oyo bino botie mitema ete bakofuta nyongo, bokanisi ete Nzambe amonaka yango likambo monene. Pamba te ata bato ya masumu pe badefisaka na bato ya masumu po bazwa mbongo oyo badefisaki. Kasi bino
bolingaka banguna na bino, bosalaka bango bolamu pe bodefisaka bango ata bokanisi ete bakofuta nyongo te. Bongo bokozwa lifuta monene pe bokozala bana ya Nzambe ya likolo, pamba te ye azali malamu epai ya bato ya mabe na baoyo bandimaka ete. Boyokelaka bato mawa ndenge tata na bino ayokelaka bango mawa. Sous-titre kotala bizaleli ya bato te. Passage oyo ndeko okoki kotala yango na mokanda ya Matthieu chapitre 7 verset 1 kino na 5. Botala bizaleli ya bato te, soki te Nzambe pe akotala bizaleli na bino. Boloba te ete bato oyo bazali mabe, soki te Nzambe pe akoloba ete bino bozali mabe. Bolimbisa bato, boye Nzambe pe akolimbisa bino. Bokabela bato po Nzambe pe akabela bino. Akotia na basaki na bino biloko mingi penza. Akofina pe akoningisa yango po etonda meke. Nzambe akokabela bino se ndenge bino pe bokabelaka bato mosusu. Yesu apesi bango ndakisa alobi, moto akufa miso akoki kolakisa nzela te na moto mosusu akufa miso. Soki asali yango, bango mibale bakokweya na libulu. Boye te, moyekoli aleki molakisi na ye te, kasi soki moyekoli asimbi malamu mateya ya molakisi, akokokana na ye. Pona nini ozali kotala mwa lititi oyo ekoti na liso ya ndeko na yo? Nzokande ozali na nzete na liso na yo moko, kasi ozali komona yango te. Ozali koloba na ndeko na yo, ndeko, tika nalongola yo mwa lititi oyo ekoti na liso. Ndenge nini okoki koloba bongo? Na liso na yo moko nzete ezali, kasi ozali kotala yango pamba. Moto ya lokuta, longola liboso nzete oyo ezali na liso na yo, bongo okomona malamu pona kolongola mwa lititi oyo ekoti na liso ya ndeko na yo. Sous-titre nzete na mbuma na yango. Nzete ya malamu ebotaka mbuma ya mabe te, pe nzete ya mabe ebotaka mbuma ya malamu te. Nzete nyonso eyebanaka na mbuma na yango. Babukaka mbuma ya figi na banzete ya nzube te, pe balongolaka mbuma ya vino na banzete ya basende te. Moto malamu abimisaka makambo ya malamu oyo ezali na motema na ye. Moto mabe abimisaka makambo ya mabe oyo ezali na motema na ye pe lokola. Pamba te moto nyonso abimisaka na monoko makambo oyo etondi na motema na ye. Sous-titre bandako mibale. Pona nini bozali kobenga ngai mokonzi mokonzi, kasi botosaka maloba na ngai te? Moto nyonso oyo aye epai na ngai pe ayoki maloba na ngai bongo akomi kotosa yango, akokani na nani? Nakoyebisa bino. Akokani na moto moko oyo atongaki ndako. Atimbolaki libulu ya molayi ti akutaki mabanga, bongo abandaki kotonga. Na ntango ya mbula, mai etondi ebeti na ndako wana, kasi eningisi yango te, pamba te batongaki yango malamu. Kasi moto oyo ayoki maloba na ngai bongo atosi yango te, akokani na moto mosusu oyo atongaki ndako na ye likolo ya mabanga te. Tango mai etondi pe ebeti na ndako wana, yango ekweyi na mbala moko pe nyonso epanzani. Chapitre 7. Sous-titre Yesu abikisi mosali ya mokonzi ya basoda.
Passage oyo ndeko koki kotala yango mpe na mokanda ya Matthieu chapitre 8 verset 5 à 13. Tango Yesu asilisi koloba na bato makambo nyonso wana, akei na Kafarnaum. Kuna mokonzi moko ya basoda ya Rome azalaki na mosali moko oyo ye abandaki kolinga mingi. Mosali wana azalaki na maladi pe alingaki kokufa. Tango mokonzi ya basoda ayoki sango ya Yesu, atindi bambuta muntu mosusu ya basoda tolobi boye. Tango mokonzi ya basoda ayoki sango ya Yesu, atindi bambuta muntu mosusu ya bayuda po bakende kobondela ye te aya kobikisa mosali na ye. Awa bakumi epai ya Yesu pe babandi kobondela ye balobi: ya solo moto atindi biso, azali moto malamu, ebongi osalisa ye. Alingaki ekolo na biso, ezali kutu ye moto atongisaki ndako na biso ya lisanga. Bongo Yesu akei nzela moko na bango. Tango akomi penepene ya ndako, mokonzi ya basoda wana atindi baninga na ye po baloba na Yesu boye: mokonzi, komitungisa te. Ngai nazali nani po kota na ndako na ngai? Yango wana nabangaki koya ngai moko epai na yo. Kasi loba kaka liloba moko pe mosali na ngai akobika. Pamba te ngai pe natosaka bakonzi na ngai, nazali pe na basoda oyo batosaka ngai. Soki nalobi na moko kende, akei. Soki nalobi na mosusu yaka, aye. Pe soki natindi mosali na ngai sala mosala oyo, asali yango. Awa Yesu ayoki maloba wana akamwe. Abaluki pe alobi na bato oyo bazalaki kolanda ye: nalobi na bino, nanu namona bondimi ya ndenge oyo te, ata na kati ya bato ya Israeli. Tango bato wana bazongi na ndako ya mokonzi ya basoda, bakoti mosali yango abiki. Yesu asekwisi elenge moko ya mobali. Sous-titre. Na nsima Yesu akei na ville moko kombo na yango Nain. Bayekoli na ye na bato ebele bazalaki kokende nzela moko na ye. Tango akomi penepene ya porte ya lopango oyo ezalaki kozinga ville wana, bakutani na bato bazalaki kokende kokunda ebembe. Ezalaki mwana ya mwasi moko akufela mobali. Mama wana azalaki na mwana mosusu te. Bato mingi ya mboka bazalaki kokende nzela moko na ye. Tango mokonzi amoni mama wana, ayokeli ye mawa mingi na motema pe alobi na ye: kolela te. Yesu apusani pe asimbi sanduku ya ebembe. Bato oyo bazalaki komema yango batelemi. Yesu alobi: elenge mobali, nalobi na yo, lamuka. Moto oyo akufaki afandi pe abandi koloba. Bongo Yesu alobi na mama na ye: kamata mwana na yo. Bato nyonso babangi bakumisi Nzambe balobi: profete monene abimi na kati na biso. Pe lisusu Nzambe aye kosalisa bato na ye. Bongo sango ya Yesu epanzanaki bipai nyonso tina Judea mobimba pe na bamboka ya pembeni. Sous-titre: Yohane Mobatisi atindi bato epai ya Yesu. Passage oyo okoki kotala yango na Matthieu 11 chapitre 11 verset 2 à 19. Bayekoli ya Yohane balobeli ye makambo wana nyonso. Bongo Yohane abengi bato mibale na kati na bango pe atindi bango bakende kotuna mokonzi boye: ozali moto oyo asengeli koya to esengeli tozela moto mosusu? Tango bakomi epai ya Yesu, balobi na ye: Yohane Mobatisi atindi biso mpo na kotuna yo soki ozali moto oyo
asengeli koya to tosengeli kozela moto mosusu. Kaka na ntango wana Yesu azalaki kobikisa bato mingi na maladi pe na bapasi na bango. Azalaki kobimisa milimo mabe pe kobikisa bato mingi bakufa miso. Bongo azongiseli bato ya Yohane boye: bokende koloba na Yohane makambo oyo bino bomoni pe boyoki. Bato bakufa miso bakomi komona, bato bakufa matoi bakomi koyoka, bato bakufa makolo bakomi kotambola, bato bazali na maladi ya maba babandi kobika, bato bakufa babandi kosekwa, pe bato ya mawa babandi koyoka sango malamu. Esengo mingi na moto oyo atie tembe te mpo na ngai. Awa bato oyo Yohane atindaki bakei, Yesu abandi kotuna bato mpo na Yohane: bokendeki kotala nini na esobe? Mwa nzete oyo mopepe ezali koningisa te? Bongo bokendeki kuna mpo na nini? Mpo na kotala moto moko oyo alati bilamba ya kitoko te? Po bato balataka bilamba ya kitoko pe bazali na bomengo bafandaka na bandako ya bakonzi. Bongo bokendeki kotala nani? Profete? Bokendeki kotala profete? Ya solo nalobi na bino, ye aleki kutu profete. Pamba te Yohane azali moto oyo bakoma boye: Nzambe alobi, tala natindi ntoma na ngai liboso na yo mpo na kobongisela yo nzela. Nalobi na bino, na kati ya bato nyonso Nzambe asala, moko te aleki Yohane. Kasi na kati ya na bokonzi ya Nzambe, moto ya suka aleki ye. Bato nyonso na bafutisi mpaku bayokaki maloba ya Yohane, bandimaki kotosa Nzambe pe bazwaki batismo ya Yohane. Nzokande bafarize na balakisi mibeko baboyaki makambo Nzambe alingaki kosala mpo na bango pe bazwaki batismo ya Yohane te. Bongo bato ya lelo bakokani na banani? Bazali lokola banani? Bakokani na bana mike bafandi na zando pe bazali koloba na baninga na bango: tobeteli bino miziki kasi bobini te, toyembeli bino banzembo ya mawa kasi boleli te. Pamba te Yohane mobatisi aye aboyi kolia pe komela lokola bato nyonso balobi azali na ndoki. Mwana ya moto aye azali kolia pe komela, bongo balobi botala moto oyo azali kokanisa kaka kolia pe komela vino. Azali moninga ya bafutisi mpaku pe bato ya masumu. Kasi mayele ya Nzambe ezali komona na solo na bato nyonso bandimaka yango. Yesu akoti na ndako ya Farisien moko. Sous-titre: Farisien moko abengaki Yesu mpo akende kolia epai na ye. Yesu akoti na ndako ya Farisien wana pe avandi na mesa. Mwasi moko ya masumu azalaki na mboka yango. Tango ayoki ete Yesu afandi na mesa na ndako ya Farisien wana, amemi molangi moko ya ntalo mingi etonda na malasi. Aye penepene ya makolo ya Yesu, abandi kolela. Bongo mai na ye ya miso ekomi kotanga na makolo ya Yesu. Na sima apangusi yango na suki na ye, apesi yango beze pe apakoli yango malasi. Tango Farisien oyo abengaki Yesu amoni bongo, amilobi: soki moto oyo azala penza profete, mbele alingaki koyeba mwasi oyo azali kosimba ye pe bizaleli na ye, pamba te azali moto ya masumu. Bongo Yesu alobi na Farisien wana: Simon, nazali na likambo ya kolobela yo. Simon azongisi: loba moteyi.
Pe Yesu alobi, bato mibale bazalaki na nyongo ya moto moko. Oyo ya liboso adefaki mbongo ebele, mosusu adefaki moke. Lokola bakokaki kofuta nyongo na ye te, alimbisaki bango mibale. Na kati na bango mibale, nani moto alingaki ye mingi? Simon azongiseli ye, nakanisi moto oyo balimbisaki nyongo mingi. Yesu alobi na ye, olongi. Bongo Yesu abaluki epai ya mwasi wana pe alobi na Simon, omoni mwasi oyo? Tango nakotaki na ndako na yo, opesaki nga mai ya kosukola makolo te. Kasi ye asukoli makolo na ngai na mai na ye ya miso pe apangusi yango na suki na ye. Oyambaki ngai na tolo te? Kasi na bolingo na ye banda na koti, ye atiki koyamba ngai na makolo te. Apakoli ngai mafuta na motu te, kasi ye apakoli ngai malasi na makolo. Yango wana nalobi na yo, azwi bolimbisi ya masumu na ye, atako ezali ebele. Po alakisi bolingo monene. Moto oyo balimbisi mingi te, amonisaka pe bolingo mingi te. Bongo Yesu alobi na mwasi wana, nalimbisi yo masumu. Bato oyo bafandaki na ye na mesa babandi komituna, moto oyo azali nani po alimbisa masumu? Kasi Yesu alobi na mwasi wana, bondimi na yo ebikisi yo, kende malamu. Chapitre 8. Sous-titre, basi balandi Yesu. Na sima Yesu akei na bavile pe na bamboka ya mike, kuna azalaki koteya pe kosakola sango malamu ya bokonzi ya Nzambe. Bayekoli zomi na mibale bakei nzela moko na ye, pe na basi mosusu oyo Yesu abikisaki na milimo mabe pe na maladi. Ezalaki Maria oyo babengaka ya mboka Magdala, oyo balongolaki milimo mabe sambo na nzoto. Jeanne, mwasi ya mbuta muntu Kuza, oyo azalaki kosala na biro ya bakalaka ya mokonzi Herode. Suzanne na basi mosusu ebele. Bango nyonso bazalaki kopesa biloko na bango mpona kosalisa Yesu na bayekoli na ye. Sous-titre, lisapo ya mokoni bilanga. Bato mingi bautaki na bamboka nyonso baye kosangana penepene ya Yesu, bongo ye abeteli bango lisapo oyo. Moto moko akendeki kokona mbuma na elanga na ye. Tango azalaki kobwaka mbuma mosusu ekwei na nzela. Bato banyati yango pe bandeke eye kolia yango. Mbuma mosusu ekwei na mabanga. Tango mbuma ebimi ekauki, po mai ezalaki te. Mbuma mosusu ekwei na kati ya basende. Basende ekoli esika moko na matiti ya malamu, bongo ebomi yango. Kasi mbuma mosusu ekwei na mabele ya malamu, ekoli pe eboti bambuma kama na kama. Sima ya koloba boye, Yesu abakisi, moto oyo azali na matoi, ayoka. Sous-titre, pona nini Yesu azalaki koloba na masapo. Bayekoli ya Yesu batuni tina ya lisapo oyo, ye azongiseli bango. Bino bokoki koyeba basekele ya bokonzi ya Nzambe, kasi pona bato mosusu bazali koyoka makambo nyonso lokola masapo pamba. Ekomama boye, po batala kasi bamona te, bayoka kasi bayeba te. Sous-titre, Yesu alimboli lisapo ya mokoni bilanga.
Passage yondeko koikota yango na Matthieu chapitre 13 verset 18 à 23 tope na mokanda ya Marc, évangile ya Marc chapitre 4 verset 13 à 20. Tala ndimola ya lisapo oyo, mbuma ezali maloba ya Nzambe. Bato mosusu bakonaki na nzela oyo mbuma ekwei. Bayoki maloba ya Nzambe kasi Zabolo aye kolongola yango na mitema na bango po bandima te pe babika te. Tolobi boye. Bato mosusu bakonaki na nzela oyo mbuma ekwei. Bayoki maloba ya Nzambe kasi Zabolo aye kolongola yango na mitema na bango po bandima te pe babika te. Bato mosusu bakonaki na mabanga. Bayoki maloba ya Nzambe pe bayambi yango na esengo. Kasi yango ebimisi misisa te. Bandimi kaka pona mwa ntango moke, kasi batiki bondimi na bango na ntango ya mpasi. Mbuma oyo ekwei na kati ya basende ezali lokola bato oyo bayoki maloba ya Nzambe kasi balembi pona makanisi, bomengo pe bisengo ya mokili, pe mbuma yango eteli te. Mbuma oyo ekwei na mabele ya malamu ezali lokola bato oyo bayoki maloba ya Nzambe pe babombi yango na mitema malamu penza, batiki bondimi na bango te pe baboti mbuma. Sous-titre lisapo ya mwinda. Moto moko te soki apelisi mwinda azipaka yango katini to abombaka yango na se ya mbeto. Kasi batiaka yango likolo ya mesa po bato oyo bazali kokota na ndako bamona malamu. Makambo nyonso oyo ebombana ekomonana, pe makambo nyonso ya sekele ekoyebana polele. Bokeba na ndenge bozali koyoka, pamba te moto oyo azali na biloko mingi bakopesa ye mosusu. Kasi oyo azangi biloko bakobotola ye ata mwa ndambo oyo ye azali kotiela motema. Sous-titre Mama ya Yesu na bandeko ya Yesu. Mama ya Yesu na bandeko ya Yesu baye epai na ye, kasi bakokaki kokutana na ye te po bato bazalaki mingi. Bato mosusu bayebisi Yesu boye, mama na yo na bandeko na yo bazali na libanda pe balingi komona yo. Kasi Yesu alobi na bango, mama na ngai na bandeko na ngai ezali bato oyo bayokaka maloba ya Nzambe pe batosaka yango. Yesu alembisi mopepe na mbonge. Mokolo moko Yesu akoti na bwato na bayekoli na ye pe alobi na bango, tokatisa ngambo ya laki, bongo bakei. Tango bazalaki kokende, Yesu abandi kolala pongi. Na mbala moko mopepe ya makasi penza ebandi koleka na laki. Bwatu ezalaki kotonda na mai pe etikalaki moke badinda. Bayekoli bapusani penepene ya Yesu, balamusi ye pe balobi, moteyi, moteyi, tolingi tokufa. Yesu alamuki pe akangeli mopepe na mbonge pe yango elembi pe kimia ezongi. Bongo alobi na bayekoli, wapi bondimi na bino? Kasi bango babangi mingi pe bakamwe penza balobi, nani moto oyo azali kopesa mitindo ata na mopepe na mai pe yango ezali kotosa ye? Yesu abikisi moto azali na milimo mabe. Sous-titre. Bakomi na ngambo ya laki na mabele ya
Geraza oyo etala na Galile. Awa Yesu abimi na bwatu, moto moko ya mboka wana aye liboso na ye. Moto yango azalaki na milimo ya mabe na nzoto. Banda kala azalaki kolata bilamba te, abandaki kofanda na ndako te, kasi azalaki kolala na cimetière. Awa amoni Yesu agangi, afukameli ye pe alobi na mongongo makasi: Yesu, mwana ya Nzambe ya likolo, biso na yo likambo nini? Nabondeli yo, kopesa ngai etumbu te. Alobi boye pamba te Yesu atindaki molimo mabe etika ye. Molimo wana ezalaki kosimba ye mbala mingi, bongo bazalaki kokanga ye maboko pe makolo na minyololo, kasi mbala na mbala abandaki kokata yango pe molimo ezalaki komema ye na esobe. Bongo Yesu atuni moto yango: kombo na yo nani? Ye azongisi: kombo na ngai ebele, pamba te ya solo milimo mingi ya mabe ekotaki na nzoto na ye. Bongo milimo yango ebondeli Yesu, atinda yango na lifelo te. Bangulu ebele ezalaki kolia kuna na ngomba. Milimo wana ebondeli Yesu, apesa yango nzela ya kokende kokota na bangulu. Bongo Yesu apesi yango nzela ya kokota na bangulu. Na mbala moko milimo mabe ebimi na moto wana pe ekei kokota na bangulu. Bongo bangulu nyonso elongwe likolo ya ngomba ekwei kokweya na kati ya laki pe ekufi na mai. Tango bato bazalaki kokengela bangulu bamoni makambo wana, bakimi pe bakei koyebisa sango na vili ya Geraza pe na bamboka ya mike. Bongo bato babimi mpo na kotala makambo oyo elekaki. Bakomi epai na Yesu pe bakuti moto oyo milimo mabe etikaki. Afandi liboso ya Yesu, alati bilamba, azongeli makanisi ya boboto. Tolobi boy. Bakomi epai ya Yesu pe bakuti moto oyo milimo mabe etikaki. Afandi liboso ya Yesu, alati bilamba, azongeli makanisi ya boboto. Bongo tolobi boy. Bakomi epai ya Yesu pe bakuti moto oyo milimo mabe etikaki. Afandi liboso ya Yesu, alati bilamba, azongeli makanisi ya bomoto. Bongo bato nyonso babandi kobanga. Baoyo bamonaki makambo elekaki, balobeli bango ndenge moto oyo azalaki na milimo mabe abiki. Yango wana bato nyonso ya mabele ya Geraza basengi Yesu alongwa epai na bango, pamba te babangaki mingi. Bongo Yesu akoti na bwatu pe azongi. Moto oyo milimo mabe etikaki abondeli Yesu po akende nzela moko na ye. Kasi Yesu atiki ye pe alobi: zonga epai na yo pe yebisa bato makambo nyonso Nzambe asali mpo na yo. Bongo moto wana akei koyebisa na mboka mobimba makambo nyonso Yesu asalaki mpo na ye. Sous-titre: mwana ya mokonzi moko ya Bayuda pe mwasi moko oyo asimbaki elamba ya Yesu. Passage oyo ndeko okoki kotala yango na mokanda ya Matthieu chapitre 9 verset 18 à 26, to pe na mokanda ya Marco chapitre 5 verset 21 à 43. Tango Yesu azongi na ngambo ya laki, bato mingi baye koyamba ye po bango nyonso bazalaki kozela ye. Bongo moto moko aye kombo na ye Yair. Ye azalaki mokonzi ya ndako ya lisanga. Afukameli Yesu pe abondeli ye po akende na ndako na ye. Pamba te mwana na ye se moko ya mwasi alingaki kokufa. Azalaki na mbula penepene ya 12. Tango Yesu azalaki kokende kuna, bato ebele babandi kosimba ye. Mwasi moko atelemaki wana, azalaki na maladi ya kobima makila. Esalaki mbula 12.
abebisaki mbongo na ye nyonso epai ya baminganga, kasi ata moto moko te akokaki kobikisa ye. Aye na nsima ya Yesu mpe asimbi ye na songe elamba. Na mbala moko makila etiki kotanga, maladi esili. Bongo Yesu atuni, nani asimbi ngai? Bango nyonso bawangani, kasi Pierre alobi, mote. Ezali kaka bato oyo batie yo na katikati pe bazali kokangama na yo. Kasi Yesu azongisi, moto moko asimbi ngai pe na ye koyeba ete nguya na ngai esali mosala. Awa mwasi wana amoni ete balingi bazwa ye, abandi kolenga pe aye kofukama ya liboso ya Yesu. Bongo ayebisi ye na miso ya bato nyonso tina asimbelaki ye pe ndenge abikaki na mbala moko. Yesu alobi na ye, mwana na ngai, bondimi na yo ebikisi yo, kende malamu. Awa Yesu azalaki koloba boye, moto moko auti na ndako ya Yair akomi wana, alobi na Yair, mwana na yo asi akufi, kotungisa lisusu motei te. Kasi Yesu ayoki yango pe alobi na Yair, kobanga te, tia kaka motema, mwana na yo akobika. Tango akomi na ndako, apesi nzela na moto moko te po akota na ye. Bobele Pierre, Yohane na Jacques pe tata na mama ya mwana. Bato nyonso bazalaki kolela mwana makasi penza. Bongo Yesu alobi, botika kolela, mwana akufi te, kasi alali pongi. Bango babandi koseka ye po bayebaki ete mwana si akufi. Kasi Yesu asimbi ye na liboko pe alobi na mongongo makasi, mwana telema. Mwana wana azongi lisusu na bomoi pe na mbala moko atelemi. Bongo Yesu alobi na bango bapesa ye bilei. Baboti na ye bakamwe penza, kasi Yesu apekisi bango baloba na moto moko te makambo oyo elekaki.